Beauté, Bandeko, Nabiso, Balanti, à la personnalité TV, Otobetaka, toujours ma solo, Yamapango, Lelo, la personnalité TV, Karandenge, Tosalaka, Tosalaki Bongo, Nakati, Topetouza, Nakati, Ya Lemba, Kanruche. Donc, Tosobeta Pena, ma solo, Tosobeta, ma solo, Nandenge, Oyo, et Singeli, donc Nandenge, Singeli, Bozala branché, Bozala scotché, Bozala colle, en tout cas, Tosa. Ensemble Nabino et Yabino émission ici et Bandi déjà ici qu'à flash ou Bandi ici qu'à flash ou Bandi et qui n'a portail et suite n'a coin ou vous au monana ici qu'à d'autres n'a coin wana bon wana et ici qui souki nanda kouizal mousso et nanda kouya chambre et salon. Donc ils ont soit ils chambre salon donc ils ont espace penasima ils ont espace nasima où qu'on facilite qu'on tonga ils ont espace nasima où qu'on facilite qu'on tonga tant sous toilette donc ils ont espace nasima pinza espace yango espace yango wana donc espace isali où qu'on qui qu'on tonga pe toilette tongi na douche donc espace isali isali qu'on mesure 6 mètres et demi sur 15 tous agis na kati et lemba qu'un riche babi 6 mètres sur 20 donc 6 mètres sur 15 plutôt 6 mètres 6 mètres et demi sur 15 donc isali si mandaku espace isali isanandaku ya chambre salon ou bomoni na bilili na mopanzipe et espace yangoyo Isali, donc nous avons pensé espace Isali, aussi mappé espace Isali. Donc espace Isali, a 6 mètres et demi sur 15. 6 mètres et demi sur 15, espace Yangoyo. Dengue Bomoni, donc Ozaki, Liboso, Tokena Sima, Tobimi Pelisusu, donc Esukeli, juste Wana, et Zanandaku, et chambre salon. Balobi awa batie 40 000 beti masolo souka na bango ezali 35 000 donc souka na bango ezali 35 000 babi ezali likambo ya kopusana ya kobeta penza masolo nde bomoni balobi ezali 6 mètres et demi sur 15 na ndako ya chambre salon ndako ya chambre salon omoni moko na bilili espace eza na espace oyo okikotonga pe eza na portail deja donc portail oyo eza na kati ya esika oyo ozomwa na bilili donc portail eza na kati peut-être kotonga ko séparer mur ya séparation et ça la ma juste na kati ya lupango donc eza déjà na portail eza pe déjà na ndako ya chambre et salon donc eza 6 mètres et demi sur 6 mètres et demi sur 15 6 mètres et demi sur 15, ndenge kaka na tuko luba babi 40 000 ou beti masolo. Donc yo pousana kaka, yaka biso tozo zela yo kaka pousana, yaka ko beta masolo. Donc eza na kati ya lemba kan riche. Pousana yaka ko beta ma babi pri na bango ya suka, pri final na bango, ezali 35 000 wana eza pri na bango ya suka. Ma yo ko makara. Yakobeta masolo salaka ndenge to salaka biso tozo zelo toujours na maboko ya kufungwa manda ku ya mwana munye espace ezali donc facilité ezali ya kotonga lisusu penza facilité za po ezalo pongo mubimbama ba diviser yango deja par deux donc partout ezo kende eza ubumuni eza na ndako ya chambre salon ou ya mwende mutu ezali en marche donc tozo benga bino za la branche za la scotché za la collé toza na kati ya lemba kan riche pousana ya ka vraiment ko beta masolo biso tozo zela yo sala ndenge to sala ka toujours na bino elongo na bike boza ebele za la branche za la connecté donc ko se déconnecté te toza na bino ensemble voisin yona bomoni bino moko
ezakutu 5 mètres matala eloko asali likolo ebongo pona nini te moto azwi 6 mètres et demi sur 15 donc wela wela c'est le temps biso tozo zela bino toza toujours maboko ya kofongwa mande tolobi bomoni bino moko et kati na yango ndenge ezali yo pusana kara biso tozo zela tozo continuer émission na biso kaka ndenge to salaka et toti kozala sikoyo na lemba kanrich donc tozaki na lemba kanrich sikoyo toza na commune ya Kisenso donc mbokelengi tozo tambola ndeka to lobarati na titi na titi tozo continuer mosa na biso a toza juste na commune ya Kisenso donc a force na ngai clôture au bozomona et bandi juste sika bordure ya pembe wanezali yango et continue juste si na coin il y a clôture et sika clôture wanesukeli isa et sika toye toye ko sala musala ndeka to lobarati na titi na ti donc to kokota na kati pour na kolakisa bino mabomona environnement a toza na commune ya Kisenso environnement yango wana donc courant ezali maipe ezali nzela oyo en tout cas mutuka ti na titi na kati ya lopango doti na kati ya lopango sans plus tarder et si qu'on a telim donc derrière ngai eza avenue de l'école donc avenue munene oyo imatsaka mituka we uti matete ti na Kisenso donc lopango yango wana ezali clôturé tozo kota poto beta masolo car ndenge tomesana na kati ya la personnalité TV zala brancher zala scotché on est ensemble toza na kati kande na lobaki lopango ezali clôturé toza na kati na sir bozumo na bino moko et na bilili ndako yango wana ezomonana ezali ndako ya deux chambres salon donc double salon eza double salon ezali na deux chambres ndenge bozumo na bilili kaka ndenge ezali pe na cuisine ils ont ba toilettes batonga courant ezali mai pe ezali donc lopango eza pena monene et ba bomoni na kupanzana c'est juste bangar oyo ba locataire bazali ko louer ma ezali ndako kaka moko oyeza ya bien ya monene portail ya bien wana portail ya monene donc ndako pena eza monene lopango eza monene ezo mesure 20 mètres sur 10 bomoni bino moko na ba condition ya bien eza lopango ya monene eza na espace ya bien bana baza na facilité ya kosakana baza na facilité ya kofanda oza pe na facilité ya kotonga mama payote mpona bana bafanda to pe bana basakana donc toilette eza batonga douche pe ezali batonga déjà donc lopango eza monene nde nabi ezo mesure 10 mètres sur 20 lopango eza ya 10 mètres sur 20 eza clôturé eza na ndako ya monene ya deux chambres salon na cuisine donc salon na bango eza double salon na cuisine balobi bango awa babandi yango na 25 000 obeti masolo babi 25 000 obeti masolo ndako yango yo moni ndenge ezaleli donc eza ndako moko ya propre mpenza eza na misala mpenza ya kosala ya makasi te balobi 25 000 obeti masolo 25 000 obeti masolo donc bango baza wana juste mpona kozela bazozela yo pusana ya kobeta masolo ka ndenge tosalaka na kati ya la personnalité TV donc pusana vraiment c'est le temps pusana bomoni bino moko tozalaki na lemba kanrich bomoni terrain oyo tolakisi bino bomoni pe awa toza na commune ya Kisenso donc il y a une grande différence ya lemba na Kisenso donc tolobi zala branché zala scotché connecté on est ensemble ça continue sur la personnalité TV donc toujours continuer mon sala
ti nati toza e mutuka yango wana ndenge bomoni kaka ndenge na baki donc toza juste na venya munene mutuka eza na facilité ya komema yo tope ya kokoma juste ti na porte lopango ti na kati ya ndako bomoni bino moko mutuka eleki mutuka eleki environnement yango wana e mutuka ezo continuer koleka environnement yango wana toza toujours na kati ya commune ya Kisenso toza na kati ya commune ya Kisenso donc boza la branche boza la scotche boza la coller parce que tolobara on est ensemble y a pas de souci donc tous ensemble na bino elongo et bomoni juste ici ka on a telemi parce que ezali non clôturé et si qu'on a telemi eza si ici qu'on a telemi yango eza limite donc eza lopango mobimba ma ba divisé yango en deux parties et ke iti na suka et si ka ba fleur wana ezali et si ka ba fleur wana ezali eza na ndako obomoni ndako eza deux portes malgré eza ndako moko on peut détruire donc tozo kota et pour tobeta masolo ngambo bomoni eza na inachevé yango esi déjà ikei yango esi déjà basombi yango donc ba teki yango déjà mutupe asombi yango déjà donc tozo pousana poto la kisabino eza lopango monene apena lopango moko ya mulai donc tozo pousana bomoni bino moko eza na deux portes to pousana juste ici na mwa suka poto la kisabino que eza na espace okoki kotonga lisusu donc un espace okoki kotonga eza pena monene donc eza 10 mètres sur 25 ou nyonso tout bomona eza na kati ya lopango 10 mètres sur 25 nyonso bozomona eza na kati ya lopango donc terrain ezali vraiment oza na facilité ya kotonga voisin yeyo esi asombaki ye wana azotonga ba voisin mosusu mpe bango wana en tout cas koto mopepa bien ezali banzete ezali donc oza na facilité ya kozwa pena mopepe moko ya kitoko balobi 25 mètres sur 10 awa bango babanzi ya bango na 15 000 obeti masolo babi 15 000 obeti masolo 15 000 obeti masolo babi zala branche zala scotche donc lelo totamboli na deux communes différentes tozaki na lemba tolongwe lemba toye sikoyo na Kisenso donc toza na kati ya Kisenso balobi awa 15 000 obeti masolo molai na dimension ya lopango ya 25 mètres sur 10 na ndako oyo donc soki okomodifie tout est possible ezali trois portes eza studio na bachambre salon chambre salon donc soki okomodifie kaka yo soki mpo monike otenga na komodifie nanga te na kobuka pour na sala construction nanga en tout cas ça dépend ya yo moko kaka babi ngambo mosusu sekeyi donc ngambo yo ezozelaka bino donc mbokelengi balobi awa 15 000 obeti masolo 15 000 obeti masolo donc biso tozozelaka bino tozozela bapel na bino en tout cas bobenga bokota toza na bino ensemble. Merci, il y a trop na bandeko balanti, il y a la personnalité TV Nebike Bozalaki ebele na ba poste téléviseur na bino pour na kotala la personnalité TV elongo na votre humble servante Vinicia, femme noire, femme africaine, pièce contre pièce toujours na masolo ya mapango ndenge et toyokana ndenge tumesana ndenge tosalaka. Merci, il y a trop na ba membre nyoso ya soutien, il y a la personnalité TV Ambisi, Bazabakane, Mou General John Kimbambo, Badiva, Westwood, Yagi, Vouama, Maboko Bank, Nakat, London City, sans oublier Arlette Matoko, Lisso, Yanzambi, en tout cas, mes respects à vous, ba membres, ya soutien, ya la personnalité TV, sans oublier Mère Boss, Mama Doris, Lima, Fumu, Nagaz, la personnalité TV, en tout cas, Bambote, ya trop, Nabino Nyosope, ba merci, ya trop, merci, na ingénieur Metintima, Zalaki, Nasime Kamé,
caméra toujours à son poste pour nous consala mosala nakati ya la personnalité TV. En tout cas merci na bino nyoso tozalaki na lemba bomoni bino moko donc tozaki na lemba na Karusho tolongwe lemba Karish peut qu'on se retrouver na commune ya Kisenso juste pour nous satisfaire ba besoin na bino kolaki sabino toujours ba biloko oyo en tout cas eko aturé ou eko tapé ou eko salaka tous à la ensemble tout le bi tous à la ensemble tous à la ensemble il y a pas de souci donc biso tinati tous au coba mosala ngana bino to kobi komonana na ba émission oyo ekoya en tout cas donc vous à la brancher vous à la scotcher on ensemble il y a pas de souci bye.